Merci, merci. Et où t'es maman Lelo? Ma poutre va pécibi. Maman, il est à Zali, il est à la matinée. Bonjour, ma maman. Na pesi bino mbote mingi, bino sis. Na linga rabino mingi, na mona rabino, la tala rabino, na landa rabino. Bozamba maman, lokumu, lokumu pona nini, bozamba maman, oyo. Bozo a vina bino, bozo landa liloba na nzambe. Oyo nzambe alobaki mutu na mutu na mutu kini agolele. Ndengi busala kamisala wana mama, ba mama pardon, na yo kaka esengo. Po biso pe ba mama na biso bakola ekaka na misala wana. Tango busala kango na mona ka esengo. Po biso leo tozaka bana mikepe ba mama ba ome ma biso na bilanga. Omona ba pikoli ba nguba, ba ero pesa biso tozo longola. Ta unatala kabino na mona kesengo. Ba mama bo boya kate so bazo filme bino, bo ndimaka. Po biso toza libanda, toza ebele. Okomona nengi bazo mwona bino, nengi busala kamisala wana ba mama. Okomona mutu kuya mote mama lama yuko beta ye, eko abako ya kusali sabino, bako ya kuede bino, bako tini la bino kwa mwa ilo. Meso bazo filme bino, bo kima kateza kitoko, atanga pena mwona bino kaka na YouTube, nengi ba filme kabino. Mbo tena bino, nga iku mbora nga ezali, mama mari lelo, me, babenga kangai mingi, mama mapasa. Nazana mboka Etazini na Charlotte. Na pesi bino mbote, mbote, mbote. On a des fantastiques infos, Mbote Nabino, Ndeko Nabino Lucien Bokite, Nazaline Sengo, Namokolo ya Lilo ya le 8 mars 2023, Naza entouré, Naba maman ya Lokumu, Naba maman ya Longonia, Naba maman ya Makasi. Oyoyo, Bandima, Kosala Bilanga, Puna Kubokula, Ba Congolais, Puna Kubokula Mabouta Nabango. La tonne Samine Sengo Lissoso, parce que mon collègue les caca capam babongoté les amis na moko y a ma maman na biso pe le kumu depuis États-Unis andimaki ko porter sourire na maman to zali na bangao bazala raciste mais présent awa bazali 4 mosu azo sala bilanga maman de tazana likambu ya santé. Il y a Le Mokol ya Sengo ya ba mama bazo sepe. Tala biso lelo na minute oyo tozali na kosala mosala. Abiyo to sepe lelo ngona bana kasi biso mosala lokola toza na reta toza na kosala mosala. Ya liboso na pesi merci merci. Na pesi bino mbote merci. Na ndenge botindi papa liche ha ko tala biso apesa biso mbote. Voilà. Voilà une fantastique info où Ezali chaîne de développement. Ceux qui ont été déconnus à s'abonner à la chaîne de fantastique info, c'est très important. Non, s'abonner à fantastique info, c'est très important. Yako Bengaye à s'abonner à fantastique info parce qu'Ezali Masolo y a développement. Bisso ton dima que Balobi éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Voilà. Ma maman a bissé le kumu. Oh, tout ton dima bangwa. Basalaka valeur. Ceux totali à abonner à la zamba baniba baba. Banguba ou Banguba ou tu vois tu lire la zamba maman ou batonde ya na recepe basa la tour des rôles européens ça va comme la bango boye ba bango le sous collègue maman Michel boye bien déjà maman ça va pas ça va comme bango maman mbote na yo combo ne tala ka kuna combo na nga gimbeni odrat maman gimbeni zo na mbula boni
Na pisine loka mutu ya mbote mingi mbote na misala na bino ekendaka liboso po palisia ya kusunga biso. Na pisine merci merci. Voilà. Mama mbote na yo. Mbote papa. Yibisi pala ndia fantastic info kombo na yo. Kombo na nga Sona Suzanne. Voilà. Na pesi merci lungonia. Na ndenge papa alise aye okuta biso. Na kati ya bilanga na biso ndenge tozo sala misala na biso. Na pesi bino merci mbote na bino ya mingi. Voilà, moi Micheline Boyebi est déjà, on s'est présenté. Maman, vous pouvez faire comme vous? Comme vous maman, vous avez Marie-Jeanne. En tout cas, na sepeli mingi, na yo maman, oyo et talizaka ke, biso ba maman, to yeba na to koma na lukumu. Liboso biso ba maman, to yeba na kite. Mais vraiment, yo, zwi ma kani si yoko bimisa, biso basi ya lukumu, vraiment, to komi komona na journée de la femme. Na kalale, to koli, zalaka te. Na pesho merci mingi na papa Lucien ndenga yaka kusala biso visita wa ne développement tokuta na kanaye na pesi bino mbote mbote nzamba abaxila bino mikolo pe papa Lucien abaxila ye mikolo na bolingo na ye visite ayaka kusala biso voilà. Mama bilangao merci beaucoup nzambe abaxila balandi ya fantastic info mikolo nzambe abaxila mama Justine Musemba mikolo nzambe abaxila mama Lelo mère double automatiquement solo lelo ezalié maman lelo atinde libino koli ba maman autrement on ensemble na bino lelo lobi ezali journée de la femme alubaki ke journée ngo elikaka ka bongote ba maman bazwa ba maputa na bango donc na kombo ya maman lelo za maman mère double maman passa avant ni États-Unis na somi maputa oyo alobi na pesa bino biso ezali ONGD bandiko ba pesa ka cadeau ni pas na biso biso mema ka yango yo na ciel ouvert ko laksa ngonyo sombo maman lelo oya mundele aza mundele tsa na emoto mundi ka yokwa biso to pesa na maman lelo mbote biso nyoso maman lelo yo ya tuba na la maman Micheline yini maman ko na biso wa merci voilà ala te yango boy merci yango wana. Et où tu vas maman Lelo? Ma pute va passer bino. Yango le bosala ka vidéo bolo ba makambo. So ba toya osala na vidéo ko déranger bino té. Na sima ba vidéo ne ba tbakanisi bino. Hein? Allez. Li pute yango wana. Allez mama. Na tango longo ko la bon. Merci papa. Pa Lelo merci. Voilà. Merci. Merci. Na tango likolo to la tango biso nyoso. Merci. Merci papa nzambe pambola yo. Voilà. Merci. Ah, hey, oui, je suis là. Et pas ya maman Lelo ou à Kanisim na Liputa. Amouna Rabino la vidéo. Le rôle à maman Adrienne, maman Louise, à Kanisa Rabino un jour. Le rôle à maman Belle, Belle, maman Chantal, maman Belle, Kanisa Bino, maman Jolie. Maman Belle, à Kanisa Labino, n'est pas le nom maman Lelo, à Kanisi Bino. Et on a toujours à faire la binawa, toujours à la maman s'il vous plaît. Toujours à déranger Binoté, toujours à Kapona, beaucoup à la maïlo, boyébi. Et puis, je suis là pour vous dire que vous avez combien de bilans à l'Okoum. Vous avez bon côté? Vous avez bon. Voilà. Je vous dis que vous avez un bon lancer un message à Maman Lelo. Je vais juste saluer les bilans à l'Okoum. Maman, je vous dis. Maman Lelo, je vous dis merci. Je vous dis que vous avez un bon lancer. Puis, si vous avez un bon lancer, vous avez un malgré ce que vous avez développé, tope yo oza la pembeni oku kwa kusonga biso ne bisale le msusu na bangubo ye koma kashere na manyoko melelo tomoni osungi biso ne bilamba nzambe apambula yo voilà msala oye développement vraiment ezali pas mais tokanga kaka mtem atato zui te to continue kaka na osala voilà allez maman présidente maman Micheline maman Micheline yo nem to lansa ki vraiment appel na yo pour nécessiter lelo
ekiri na yo eza maputa maloba ngambo na yo na yo ki penza na pesi yo lokumu lokumu merci merci pona musalo biso to salaka to salaka to sala to salaka to zwaka les urta na ngote to nyoka maka to zwa te to zoke no sala kaka neti shoko to zalaka na bisika ya sirte bokoti awo bokome awo o awo ya bato basali boy bapanji bapikuli babwaki to zo continue kaka to zoke no luka ka bongo kasi lukulo yo zwi makanisi zala na makanisi ya solo solo nandi mapende o lukili biso o esika o biso to koko sala masala wana elongona yo pe makamunyosi ekene longona yo. Voilà, merci, message est commis en direct et à Fantastique Info. Malonu libosa kota la biso to singi no s'abonner. Allez maman olobinini na geste ya bolingo o mama kanisi bino lelo na maputa. Na pesi ka merci, na pesi merci. Nzambe apambola ye asunga ye na musalo ya zo sala. Apambola ye asunga ye pe na ndenge ya kanisi biso, biso pe to pesi ya merci. Ndenge na nete na maloba mama witu koloba. Aluki la biso esika tozana bisika penza ya kosala ya malungate. Esika ezate tozo tungisa mamwa ezate neti muninga na biso wa asali musala bilanga yango ane kufeli biloko yango ane kufeli mwambali wana tomboki alingite alongola biloko atomboki sikoyo biloko yango ane zo kufa na mabele tozana esika penza ya malungate soki penza nzambe asungie asunga pe biso ndenge to sala musala elongona ye. Voilà, merci beaucoup, maman. Merci, merci, maman. Et là, mon tour, les mères doubles, maman passe. Ma passe. La personne longonia. Bisika yo, zalinza bia pambola, on a mis sala na yo. Bisika mosole, wouti tanga na elamba, o tindi biso, e bagu sambo mokama na mokama. Totonis na yeseng, o soto moni maman sali, et là, mon tour ya boy, baza mingi, tu basal la biso, et là, mon tour ya boy. La personne merci, la personne longonia, maman, zoano loukou, papa. Nzambia pamba lewa mikolonyon sotou boutou moi. Merci. Voilà, merci. Maman olobi neni, et pa ya maman mère double, ou akanisi bino lelo, na liputa kito koboye. Na peshi merci, papa. Nga yukutu, na musala bango basala ki nazala kite. Ujukin tegi na lobi na bino, leir bofanda ki wana. Na lobi, musala ango bo bando koponye boko kanisa biso pete ba mama veva. Kashi bino bo yokiri nga yi mawa. Na peshi ye merci. Nzambia pamba la yi. Ya yokiri biso mawa. Azali mutu ya kujiko kabula lukula Yesu akabula gibiloko. Kashi, akabolili biso, apeshi biso na mutema boboto, biso pe doza na mutema esengo, doza na boboto pona mama, mama pasi. Merci, merci mama. Na ye lilo, kashi, o kontunye. Deja na yoki giloba, balobi nangayi, mutu asala ki musala wa belamba na ye. Yodwi, ngana lobi, boko senge papa, anye psa ye abakisa msusu. Voilà, Balandia Fantastique Info, Toton Disamine et Sengo. Le 8 mars à Lelo, tout passé à Ngo, Naba Maman Nabisou et Lokumu, Nakati Yazamba. Ba Maman Botelema, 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 Botala HT. Tout ce compte Nabino, Ngaï Mona Nabina Ling et Maman Lokumu, parce que Bosa Makambe Bele ou Bokiko enseigne dans Mokili. Makambe Bilanga, Bokiko Tengi Sango, Batatan Lingala. Boyebi ne boko la kaban ne boko la biso bana na bino ningi ba la tsaka mona kush makambo wana boko ko tengisa ngo mokili bolongola soni bolongo bomi mona pamba te botele ma biso Fantastique Info lokola media to zali wana to ko accompagner bino to zali lokola o parler ya makambo ne bozo sale ke ne partout bocha bolingo bocha maloba malamu ezo ba makana muno ko temere ba mitemo na bino afin que ba mama na ba papa o batala ka bino o bakanisa ka bino nani ba mona bino boete misusu pe nani ba mona ngaite me bandi maka sans pour autant na singa ba demande de bango moko ba sunga ka bino to fonga la mité mana biso nzambe na bolingo apambola bango misala na bango kende liboso bino pozo a kura soki to ye pour continuer na question bolo ba ka bozali na katia Fantastique Info o ezali ONG de na bino oyoyo et pezo pe sa bino courage. Botelema, botelema, botelema. Le 8 mars, il a dit qu'il a fait un peu de temps, mais il a dit qu'il y a le coup. Et la mère a dit qu'il y a la propre. Oui, Yébana. Moi, je suis à la fête journée de la femme, je suis vraiment à terre, monsieur Bichon. Voilà. Quand tu as dit qu'il y a le coup, je suis à la fête. Kitoko, vraiment. Nous sommes à Pambola, et Penza, mais c'est là, nous sommes à Pambola, et nous sommes à Pambola, et nous sommes à Pambola, et nous sommes à Pambola. Voilà. Merci beaucoup. Merci.
Merci beaucoup nous balandia fantastique info. Bon continuer ko landa fantastique info. Tous allez wana pour nous accompagner action na bino partout. Toke ndaka bongo. Merci l'équipe Nyonso Basala Guise. S'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Toyo kana, toyo kana. Merci pe, merci pe l'équipe Oyo Basala ki collective pona mama Odette. To petit bino mama merci et belé. Tous allez toujours ensemble mboka na biso ko bongo. Nzambe abatu la apambo la mabota na bino. To kota ni mala esim. Merci maman.